Aló, aló. Shalom, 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 peuple de Dieu. Shalom, bande na Zambe, Nzamba pambola bino, apambola biso nyoso, oyo. To katancheleka pona prière na biso, ya matin, ya midi, pe ya pokwa, Zambe alliance, ya papa Michel Kuchu, apambola bino, azala na bino, elongo, na moma, oyo ya losambo na biso ya midi. Beteli Jésus-Christ maboko makasi Zambe Alliance notre Jésus-Christ de Nazareth oyo tozote ya tango nyonso apambola bino merci na bana ya Belgique bana Londres bana États-Unis bana Paris Zambe apambola biso pona bolingo pe grâce à saleli biso na midi ya lelo Zambe Alliance azala Nzambe na bino bana Libreville bana ya Gabon bana ya Brazzaville bana ya Afrique du Sud bana Suisse Goma Bukavu partout sika bozala na biso Nzambe apambola bino bana ya Angola bo aimé bo partager prière ya midi ya lelo Nzambe Alliance a kopambola bino Zambe ya motema malamu akotika biso te. Oyo nyoso bayebi rendez-vous ya prière. Ya yabo kota bo partager bo aimé. Nga deja nazo partager. Nazo sala partage na nga, sala partage na 10 personnes. Sala partage na 20, 30, 40 personnes. Nzambe Alliance akozanga te kopambola bino. Jésus-Christ de Nazareth oya pesi biso pema ya komona mukolo ya lelo nzamba lola pambola bino
azala na bino elongo na prière na biso ya tak ya lelo. Partager, aimer, commenter, merci na ba nouveauté. Ba o bazo kota, ba o bazo zala na biso ensemble. Bo kota bo zala ebele, bo aimer, bo commenter. Zambe alliance akozanga te kopambo la biso lisusu na prière na biso ya tak ya midi ya lelo. Jésus-Christ de Nazareth, ozama lamu to pambo liyo. Zwa lokumu, peke masanzo lezonga na mboko na musanto. Nzamba alliance, bandana biso, na priye na biso atake ya midi, kolo, e bandele kino suka, zala na biso, na kombo na Yesu Kristo. Ba onyoso bako kota na priye ya midi alelo. Kolo bandana bango, zala na bandaku na bango, tambula na bango, rena yo e renye kati na bango. Bonzambe na yo emimoni sa makati na bango. Alliance na yo ezala partage kati na bango. Par le nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, moni sa kembo pe gloire na yo, au nom de Jésus, amen. Bien aimé nzama pambo la biso, tozo banda na moi exhortation na biso ya 20 minutes na sima to sambeli. Tout autant dans le monde, il y a Luc, Luc chapitre 5, verset 1er. Luc chapitre 5, verset 1er. Tout autant dans le combo de Yesu, tout autant dans le monde, il y a Tant que tout autant dans le monde, il faut que tu aies un sengo. Kozaka mutakanda te tango yoka donito tanga maloba na Nzambe ya zwa isengu koske za maloba o yakana bo moyi maloba o ekangola ka maloba o ebikisaka to bete maloba na Nzambe boko makasi o tonito tanga na prier na biso ya tak ya midalelo Nzambe lola pambo na bino Nzambe lola za na bino na mukanda na Luc chapitre 5 na verset na ko premier bibelo biboy comme Jésus s'est trouvé auprès des lacs de Génézareth et que la foule s'est présentée autour de lui pour entendre la parole de Dieu. Il vient au bord du lac, débarque d'où les pêcheurs étaient descendus pour laver leurs filets. Il monta dans l'une de ces barques qui était à Simon. Et il le pria de s'éloigner un peu de terre. Puis, il s'agit de la barque de l'enseigner la foule. Lorsqu'il y cessait de parler, il dit à Simon, « Avance en pleine eau et jetez vos filets pour pêcher. » Simon lui répondit, « Maître, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre. Mais sur ta parole, je jeterai le filet. » L'ayant jeté, il pria une grande quantité de poissons. Et leur filet s'est rompu. Et ils firent signe à leurs compagnons, qui étaient dans l'autre barque, de venir l'aider. Parole du Seigneur. Bétermalo bananzama boko makasi. Zambalo la apambola yo. Bien aimé. Awa tozo lobela. Oyo Pierre a salaki tozo le berasir pêche oyo Pierre a salaki toute la nuit Pierre a salaki connaisseur ya mai ayebaki azalaki même na eloko oya bandai ko jula bambisi ya mai ayebaki ke na 12h awa so na kenda ko jula bambisi boy
ayeba ki quantité pe ayeba ki air nyoso bambisi baliaka ayeba ki bambisa minere babimaka na 0 air bambisa minere babimaka na 12 bambisa mikia babimaka na air boy azalaki na connaissance amai pire azalaki na connaissance amai pire azalaki na connaissance ambisi pire ayeba ki mbisi ayeba ki baganga mbisi ya minene na air boy bambisa mikia babimaka na air boy baliaka na air boy azalaki na connaissance pour azalaki héritage oyo batiki laki bango na famille bakoko ba Pierre bazalaki ba péché papa Pierre na banoko na bango tu bazalaki ba péché bato bayebaki péché na kati ya bayebaki péché na forme na ngonyoso bazalaki pe na eloko babengi kisi ezala ba péché rebelé boyebi basala ka pêche na kishi boyebi yango bien bala ba pêche rebelé obine boyebi presque pêche nyonso ba pêche rebelé mutu na ibite pêche moko te oya koko ko chapenga ike ya sala ka pêche na kishi te ba te belé o basala ka pêche na kishi même famille Pierre eza donc eza héritage ba tikela ki Pierre yom tu nana Et dans la batebele, batiki la bango ba héritage. Ba mususu bazwa ka mbongo na nkodia. Ba mususu bazwa ka mbongo na singa na loketo. Ba mususu bazwa ka mbongo ba fami mususu biloko wala mingi zaka na bakongo. Ezaka mingi ba héritage ya bakongo. Ba nkodia. Ba koko batiki loko moko oyo pepesa ka mbongo na fami. Oyo mutu nyoso bakende kolelela kaye. Yenda koma leader ya famille ba pesa yin kodia nenge pe héritage ya ba pesa za laka umona papa ya tana ki peche me akufi atiki mwana nepe akome kose la pesho papa na yasari azota nga ba mbisi na kalite oi papa na ye abana yiko kanga koma pie bibe ya bibo hi na leki 5 premier comme Jésus s'est trouvé auprès de lac de Génézareth et que la foule s'est présentée autour de lui. Bible le dit, Yesu a été au temple dans la foule. Yesu a été trouvé pembeni yaba. Ya lac. Ya mai. Amoni bate bele bazoko ko landaye po bayoka maloba na nzambe. Puisque bato bazala ki soifé na parole. Bato bazala ki soifé na maloba nzambe. Bato bazala ki soifé na makambo ya nzambe po ezala yoka maloba nzambe. Bazola na Yesu po bana ko na Yesu. Bayebe ke Yesu asala miracle. Bayebe ke Yesu abiki saka Yesu akangola ka Yesu alongola ka pasi. Tout te jari ya bato balanda ki Yesu. Bake ko se trouvé pembe na lac. Yesu akeyi mbala moko na bato baneki Yesu misu ne mbwa misu Yesu mbwa kami e pa bato baneki ko lave ba file na bango na tongo yeba soki peche na zumbi site toute la nuit na tongo za kanda makasi ya moto kuwa daga na nzambe to kuwa daga na Jesus Christ po maloba Yesu ne buka pie yaya maloba Yesu buka pie Bible le dit la foule s'est présentée autour de lui. Autour de lui, c'est qui? C'est Jésus-Christ de Nazareth. Ba foule ba yeko luka Yesu. Ba zo landa Yesu. Po bato ba balandi bazalaki. Bato bazalaki na posa ya parole. Ba yeko maloba bazalaki. Bato bazalaki na posa nzaba pambo na bango. Yesu na pambo na bango bazalaki. Bato ba yeko linga ba yoka me mata langaja Yesu. Alo ba liloba moko po na bafina bango. Bazalaki ebele. Ndenge yo mutu na nanga na mnija lelo. Nene batebele bazola nanga baza na Belgique, baza na États-Unis, baza na Canada, baza na France, baza na Londres, baza na Suisse, baza na Afrique du Sud, baza na Libreville, baza partout na Angola. Ndenge bazola nanga wa, baza na posa ke maloba oyo to te ya bino, epe sa solution na bavina bino. Bavina biso plito, nanga moko pe na milongolite. Naza na kati, naza na posa, naza na makambe bele oyo nzambe azolinga sala. Mais cette grâce on a joui. Ngolo na joui. Na lisunga mo limo sa tu na za. Nzamba ko sunga biso to
ko sa sorti akaba kamezo simbate nzambe maloba na yelo kole shuwakate maloba na nzambe ebima kapamba te soki maloba na nzambe bimi esala kaba efe tikete maloba na nzambe ozo yoka na midia lelo esala be fe na vina yo esala be fe siko zali esala be fe ya makasi ekreje be erosion na mode de tenebre ekreje ba fisi na mode de tenebre na bazamba ya basimetie na bisika nyonso bakanga vina yo maloba nzambe kreye confusion ndene kreati confusion na vie ya Pierre yaya eza na maloba mutu moko te oyo ekokangola yo eza na maloba tata te maloba mama te mais sa maloba Jésus Christ de Nazareth yango nde eza na solution yango nde kopambola ekolongola pauvreté ekokolongola nyonso ya ignorance ya mode ténèbre ekokolongola maloba kindoki o balobela yo eza maloba Jésus Christ de Nazareth c'est la parole de Dieu c'est la parole qui sort et pas na nzambe soki balobe bimi maloba nzambe ezongaka pamba te bimaka mpe pamba te maloba nzambe soki ebimi esalaka ba efe ekreaka maloba ndenge ekreaki quelque chose na vie ya Pierre autour de nous pour entendre la parole de Dieu. Bazul baye na peme na Yesu papa yo kama lobanza. Baba niko na Jésus-Christ pambaté. Baba niko lobola na Yesu na miracle na maloba. Tamba lobi malobe créé et saliba. Mais saliba et saliba espoir. Bible lobi boye. Jésus-Christ à moi l'expérience de la gloire. Yesu kati na nga miracle ko salem Yesu kati na nga libale ko ya Yesu kati na nga na kuzwa mbongo Yesu kati na nga na kuzwa mukanda Yesu kati na nga makamba minene ko salema Yesu kati na nga na zara silence Yesu kati na nga malade ko sila Yesu kati na nga ata malade umele ntoto na ngai yamwe ko kende sa satras Yesu kati na nga ba voyage roya Yesu kati nanga adnata na silence ke soki na zile lote lobi na kozwa mutu ya zalaki na connaissance comme Pierre zalaki tena katambai puisque zalaki na héritage ba bapande batika nai ba koko ba kokolo ba kokolo ba kokolo ba kufa bakenda mais cet héritage bibi lobi mukola ngo Pierre na de bible le na de il vient au bord de il vient au bord du lac débarque d'où les pêcheurs étaient descendus pour laver leurs filets ayeko kuta na libongo ayeko kuta ba boîte mibale ta kuta boîte mibale amuri na kata mai ba bakolo ba boîte wana bazo sokola ba filet Pierre baza na kati bazo sokola ba filet po ba lemi ba travailler toute la nuit yaya soki na 2023 o travailler ko joke le côté 2024 eza ya yo soki na 2023 o eshuaki o bala kite o zalaki na mbongo te o zalaki na mukanda te o zalaki na silence te na 2024 oyo asilence eza Jésus Christ azali na yo atiki yo te lokolo kufi te aza wana mpo na yo akotravaye mpo na yo kolemba te kotravaye kolemba te koluka musala kolemba te kokocha bademane kolemba te kosala bademarshe na 2024 ao il fera quelque chose na 2024 ao il fera les grandes choses na 2024 ao il fera quelque chose de bon na vie na yo akosala makambo ya sika akosala makambo ya sika bible yobi na toa il monta dans l'une de ses barques qui était à Simon et il pria de s'éloigner un peu de terre
Yesu aponika ka boîte oyo do matela ya Simon Pierre, puisque Yesu ayeba ki Pierre, Yesu ayeba ki amona ki Pierre depuis malai ko ya direction ya bato Yesu wa bato rekola na Yesu et vrai que pour moi toti ka bata la miracle oh Yesu ko sale pas Pierre ya ya na midia lelo nzamba lola ebisika na ebisa yo Yesu atelemi aye pa na yo lelo na midia lelo kota la batute mais Yesu non se dirige pa na yo pour faire quelque chose ninde bato ba yaki po ba yo ka mona banza mais miracle fait ça la mananzela Pierre pour Pierre tato la akoma peser do Moutonou la nana la midi lelo. Yesu se dirige pa na yo. Yesu a yena ndaku na yo. Lelo Yesu a koti na vie na yo. Lelo Yesu a linga sale la yo. A yebi si Pierre la lobi boye. Pardon Pierre. Bible lobi il se pria. Abonde li Pierre la lobi. Pardon. Poussanga mouke. Longona ma pembe na ma. Ya. Ya mokili. Pousse la première à maïpon à l'ingénieur de Théa, malobanza. Nous aurons la pierre à part aussi. Attends la petite que n'a travaillé beaucoup, mais manager le côté. Mais Pierre Père, c'est la guerre à Pierre à Yéba qui est mais Yéba qui est Pierre. Qui était Pierre? A l'ouki moutou mobi mazuité. A sali ma cérémonie à Bakissi. On va jouer la bambis, on va mettre la bambis. Bambis ma yete mukulango Yesu ayebaki ke azo ko pesse Pierre azala disciple na ye tala Yesu ako tala Yesu ko sala makamoko boyaya Yesu ko kimisa mbongo na vina yo Yesu ko kimisa libala na vina yo pota na yo aza mutu asonda kale ke na bare c'est Jésus Christ de Nazareth. Yesu azala ki maître amai mukunda bambisi azala ki Yesu moto apesa ba bonjour eza Yesu mais mukola mo Yesu akimisi bambisi pembera Pierre bambisi ba kimi ba kemosika Pierre acha boy elo côté Pierre acha boy elo côté akende bisika bambisi ba nako bambisi acha boy elo côté Yesu ayemba ki mukola ngo ekozala mukola Pierre mutu na zote yo ya azara miracle atambula kana na puissance miracle aimi si Pierre seloane ngai pembe na mokili nazala ka pembeni ya maikuna Yesu abandi koteya tambwa lobi nene ngara zo loba awa ya yo mutonda na Belgique, oza na Paris, oza na Londres, oza na États-Unis, oza na France, oza na Canada, oza na Suisse, oza na Afrique du Sud, oza na Libreville na Brazzaville, oza na Angola. Yo mutonda na nga maloba oyo nazo teya yo na midi lelo na sima maloba oyo miracle moko okosalama na vie na yo okotata loba merveille ya nzambe okomona loboko na nzambe. Yesu ateyi. Alobi na ye. Pardon, te bandi na trois. Il monta dans l'une de ses barques qui était Simon. Qui était Simon? Et il le pria de s'éloigner un peu de terre. Puis il s'agit et de la barque enseigna la foule. Ateima l'obananzab. Tant ateima l'obananzab à l'akisi batu royaume de Dieu. Atalisi batu ba yeba konukanzab. Ayemisi batu ba tika ma beba landaye. Nenge na zote ya yo au. Nasima kote ya na quatre bibles lo biboye. Lorsque il cessait de parler, ta
tango sisi kote. Et il dit à Simon, avance en pleine eau et jetez vos filets pour pêcher. Tango Yesu atrisi kote ya na foule. Si qu'on a quatre à pièces, on ne met pas Simon Pierre. Alors, si qu'on joue boiteux, qu'on est dans mon gino, il y a maï, na katikati, il y a maï. Si qu'on s'en a pêche, il y a boit qu'un filet, il y a maï, il y a un gamme, il y a un gamme, il y a 5. Simon, il y a un Simon lui répondit, maître, nous avons travaillé toute la nuit. Mais sans rien prendre. Mais sur ta parole, je jeterai la filet. Moutamayele. Pierre a yébissi Jésus-Christ de Nazareth. Molakisi, ça veut dire maître dans Molakisi. Alors, Molakisi, bisona bande konanga ozo mola to sokola ba filet. Quand la filet to simbi. Travailler beaucoup mon bimbato bois qui filait. Attends mon lapin bato zuite. Attends l'yanga pam bato zuite. Attends bichama et attends zombo pam bato zuite. Tous les gens habitent dans jeté. Tous les gens makasa. Tous les gens babanino. Attends les gourous le père qui m'habite. Attends le gourou qui m'habite la filet la bisou. Mais na maloba na yo yaya maloba nzambe pesa ka resite maloba nzambe changa ba identité maloba nzambe changa ba vie bato maloba nzambe maloba nzambe kangola ka maloba nzambe bimisa ka bato na ba prison maloba nzambe bimisa ka bato na sa nzamba maloba nzambe kangola ka pe buka ba prison pa mutabima. Mais sur ta parole. Sur ta parole, je jeterai le filet. Na maloba na yone na kubwa kaloba, moniama na ngana mai. Yaya, na midia lelo tote na maloba nzam. Maloba nzam bende kubimisa maloba, po vina yo changer. Maloba nzam bende kubimisa vina yo na citation ya kindoki. Maloba nzam bende eko kubongo la vina yo. Sur ta parole, je jeterai le filet. Sur ta parole, na kombwa kamunyama, na kombika na kuzawoe, na kuzawo moya ya sika. Jésus-Christ a bongo laka. Yesu alongo ya souffrance na maloba na ye. Soko kangami na ye, makambe ko changer. Pierre alobi sur ta parole, mais ton travail boutou mi bato zwe le côté. Na 2024, na 2023 plutôt, où est-ce que les cas? Il y a ce qu'on souhaite de l'autre côté. Na 2024, il y a la terre, become a salema. Nous avons la compensa yo, stabilité. Nous avons la compensa yo, mukanda. Nous avons la compensa yo, moutou nous avons la souffrance. Moutou nous avons la azoka na malabanzam. Malabanzam de kangolaka. Et le mouraka maladie incurable. Ata oza na passe. Ata oza na minyoko. Ata maladie wene si la kate. Ce qu'on a mis en zambé. Nous avons la consigne sa malade. Dans la copesse à l'ibala, ce que vous avez mis dans la balle, vous changez la situation, à copesse à mbom, à copesse à moussala. Sur ta parole, na malobanzam, n'êtes au bois, na malobanzam, n'êtes au rosal, ce qui n'a pas lobby au rosal, ce qui n'a pas lobby au consoir, ce qui n'a pas lobby, ma cambe est changée. Ce qui n'a pas à l'obé, histoire et page à finir d'ailleurs changer. Bible a Pierre accueilli. Sur ta parole, je jeterai le filet. Pierre accueilli, comme une mozino. À bois qui filet. Tant mon bois qui filet. Bible lobi nenge amesana mo mesana ko benda abendi tango abendi ba yoko boli banga abenda boli banga alobi oh
péché nini libanga ya munene ao filo comme kilo bondenge nini ya abenda boy libanga ya njamba lola za na sima maloba o to na sima lo sabu ya midi lelo ya oyo nyoso ko sala iko resi na sakoli pona bana nyoso na sakoli pona bataka nyoso na sakoli pona ba celibataire na sakoli pona bato ba luka misala na sakoli bato ba luka mbongo na sakoli bato ba luka elevation na sakoli bato ba luka libala ya na sima lo samba okobenda libala na yo okobenda mbongo na yo okobenda nyoso ya yo oyo nyoso bungi sa tozwa kite na 2023 na 2024 na sima lo samba midi lelo njamba lola okobenda likambo vina yo oyo bana ikoluka soki sante benda sante benda sante soki bote benda bote soki enjombo benda enjombo nazolo bana bataka na batakati nyoso oyo nyoso bungisaki pendant des années oyo nyoso bungisaki na décembre oyo ya 2023 yaya na 2024 obendango bible elobi pierre abandi kobenda munyama abandi kobenda file file komi kilo eloko azobenda na vie na ye atikaya kozwa ngo te pierre apesa na ye mapeshe me peshe oyo ya maloba jésus christ echange histoire pierre yaya maloba oyo oyoka na midia lelo yaya makambo kobenda ekolekela bato vie ozokoma nango na 2024 awo ekolekela bato histoire na yo ekochange bato bakolobela yo me lelo pierre akufa kenda lelo tozolobela pierre koma référence na midi lelo okokoma référence na vie na yo ata okufa okei me yo kombo na yo ekotanga bakaka kombo na yo ekobunga te okokufa mpe avant l'âge te okokufa l'âge avancé ba 90 ans ba 100 ans ba 120 ans koma yango ranko koma yango nazoloba na bataka na batakati nyonso yaya batoli tosambelaka na bango moto okobomona avant l'âge aza te okokufa mpe mokolo yo okopambola mate eza na bato mosusu kaka mokolo azobenda lipamboli na ye nde mokolo liwa eluzala epe akufi atiki yango ekosalama te na vie na yo yo komona lipamboli na yo mpo okozwa yango bato bazoluka liwa na yo bazoluka echec na yo nzambe alo ya kokonfondre bango pierre abendi eloko abenda te na vie na ye simon pierre abendi eloko oyo abenda te na vie na ye elekela meme na ye moko azoba mbisi ya mai na bakisi me kalite na kantite oyo abenda mokolo yango azwa yango bongo te maloba yesu echange histoire nazalaka fiere ya kote ya yesu nazalaka fiere ya kolobela kombo ya jésus christ kombo ya jésus christ echangeaka baidentité kombo ya jésus christ ata ozotambola na liputa moko ata ozotambola na lipapa moko ata ozotambola na pantalo moko soki oyambi yesu comme sauveur na vie na yo yaya akokotisa na barelation bato okopambwa bato bakona koluka yo okokuma référence okokuma référence selo ngai nde namonaka fulu oyo bayaki na lake wana pembe na lake bayaki nde kotala lipamboli ya pierre ndenge pierre akopambola malgre bayoka na bamaloba ya nzambe me mpo na bénédiction oyo ebimaki mokolo wana ezalaki mpo na pierre eya bato ebele lelo bakokamwa yo bato ebele bakozala bacompanateur na yo babana kokompanie yo bato ebele bana kokompanie yo na lipamboli na yo mpo okoma il faut koma okosuka na nzela te il faut lipamboli na yo omona yango mpo osimba yango il faut koma na sakoli 7 année ya 2024 yaya natali
bimérité. Natali liboto bimérité. Ba million ba million té. Ba sekayo ba sekayo té. On a dans le média lelo et kokombe la yo. O kokoma na destiné. O ko vivre bi ka wanjam. O ko bona lo boko na njam. Ba to nyo tu ba ko télé mela yo. Na balo la ko télé mela bango. O nyoso. Ba ko linga ba kwesa yo. Na balo la kwesa bango. Avant yo. On nomme Jésus-Christ de Nazareth. Pétrer son nom ma casse. Allons-nous, si ta parole, je vais te refiler. Bible, le Pierre, ton limite au Sambela. Pierre a bandit qu'on benda. Quand on a bandit qu'on benda. A bandit qu'on benda. Pierre a le bité. Les pambos, les oyons, les juifs. N'a pas encore concaté. Pierre a bengi ma voisin. A bengi ma voisin, ma voisin, ma compagnie, ma voisin, benda filé. Yaya, eh! Ce qui nous a dit, c'est qui ça yo? Ce qui nous a dit, c'est que nous avons dit, c'est yo! Ce qui nous a décidé, c'est une décision! Yaya, ba te belé dans le monde, yaya! Tala, yesu na lo la vandi na ma pambole belé! Ce qui nous a décidé, pambola yo! A tout n'a quand même 24 veillardes! A tout n'a quand même pas intensité! A tout n'a même mécaillé le thé. A tout n'a quand même ma ange à l'eau la thé. Ce qui n'a pas une décision pas pour le reste à mon corona yo. T'as n'a yo bêti. Décision n'a yé changé à thé. I n'a yé tiga la ka i. A n'a n'a pas tiga la ka a. E n'a n'a pas tiga la ka e. N'a pas changé à langage thé. Ce qui n'a pas pas pour la yo la ya. Ce qui n'a pas le même c'est qui sa yo. Oko kamwa. Ma kamboye ko sama na vina yo. Atuna ka mutute soka linga pambo la moto. Atuna ka batu waza pembe na yete. Soka la bila la tana yo beti. Ma kamboye change la vina yo. Soka la bila tana yo beti. Pierre a sengi o sekou. Yaya o ko sengi o sekou la neolo. Batu me fome ko kompane li pambo ya yo. Batu nyo so batu luka yo. Ono zolo seka yo. Bango ne toko zola ba kompenater na yo. Cette année, bando ka quartier ba tika bango ba loka, tika bango ba tia malade na nzoto na yo, tika bango, tala. Jésus Christ na tolingo sambela bien aimé. Yesu atika ka bando ki ba loka biso avant. Ba koya ba loki ba sali cérémonie ba kotso na cercle, na butu wana. Ba sali ba cérémonie ya mabe, ba kotso na cercle pe ba leyo. Ba zoze na kana tombo yo kufa. Kaka tango bango bazo longwa. Yesu aye ba tema kona bango sika bango batiaki. Yesu bani kona ba mari konga. Oko kufa te. Toilette kalo. Oko kufa te. Esther oko kufa te. Fane oko kufa te. Mekucho oko kufa te. Oko vivre. Eh! Nzamba lola kamusi bango. Tonto sambe la bien aimé. Kamusi na tongo yo tana bato bazalaki yo kufa bato bazalaki yo pambola bate batelaka na boye ozokota na mutu kwa sika ozokota na ozokota na nda kwa sika osombi lupam osombi mabele bazo kamwa soki Yesu azwi decision ya ko pambola yo ko benirio atuna ka mutu te ya nzamba lola pambola yo. Yahweh, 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 Papa nango zari zambi. Yahweh, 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 kumi sikombo na yo. Yahweh, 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 Papa nango zari. Ebendo talibota wakanda king. Nabo humbu na sale rabango. Kamberanga kati blokaje Tika ngayina tato layo Yawe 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 Papa nango zali zambi Yawe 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 Yana kumi sikombo na yo Yawe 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 Papa nango zali zambi Yahweh, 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 Yahweh,
Aina tata likombo na yo. Yawe, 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 yawe. Aina yembe likombo na yo. Na bomo inanga. Seyo Yesu Masia. Na libota nanga. Seyo mana na nzambe. Natale liyo. Yesu yelonda nanga. Natale liyo. Yesu mikamwa nanga. Bona midia lelo. Seyo Yesu Masia. Na libota nanga. Seyo mana na nzambe. Natale liyo. Yesu yelonda nanga. Natale liyo. Yesu mikamwa nanga. Oh, na midia lelo. Seyo Yesu Masia. Na libota nanga. Seyo mwana na nzambe. Natale liyo. Yesu elonga nanga. Natale liyo. Yesu mikamwa nanga. Oh, na libota nanga. Seyo Yesu Masia. Na bomo inanga. Seyo mwana na nzambe. Natale liyo. Yesu elonga nanga. Na yembe liyo. Yesu mikamwa nanga. Banda ko pambo la Jesus Christ. Banda ko leve le tout puissant. Banda ko tombo la ye. Zamba lo la tombo ma. Zamba lo la pambo la ye. Na midi le lo. To pambo liyo papa. Yawe pambo ma. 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 Na pambo liyo papa. Elombe yo tombo ma. Na tombo le roi de roi. Na tombo le roi de roi. Yesu Masia. O tombo ma. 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 Na tombo liyo papa. Na tombo le roi de roi. Na midia le lo. Na tombo liyo. Nzambe mosusu azate. Lokola yo papa. Elombe tombo ma. Elombe tombo ma. Elombe tombo ma. Elombe tombo ma. Na midia le lo. Na tombo liyo. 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 Nzambe lola. Yo tombo ma. Yo tombo ma. Yo tombo ma. Yo tombo ma. Elombe tombo ma. Yawe yo tombo ma. Na tombo liyo. Na midia le lo. Mosusu azate. Atake atake atake. Priye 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 priye. Nzambe lola. Yawe yo tombo ma. Yawe yo tombo ma. Yawe yo tombo ma. Yawe yo tombo ma. Yonde makasi na ngai. Yonde mika na ngai. Yelika ba santu. Nzambe lola. Mosali bikamwa. Na tombo liyo. Na tombo liyo. Na tombo liyo. Na tombo liyo. Nzambe lola. Yawe tombo ma. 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 Mosusu azate. Lokola yo. Na tombo liyo papa. Tombo ma na yo. Mosusu papa. Soki na moni midia lelo. Eza shija malam. Yako lopana yo mersi. Soki na moni midia lelo. Eza shija malam. Yako tombo la yo. Soki na moni midia lelo. Eza shija malam. Yako kumisa yo. Soki na moni midia lelo. Eza shija malam. Yako tombo la kombo la yo. Le roi de roi. O note Jésus Christ. Bien aimé. Zambalo la pambola yo. Zambalo la pambola yo. Yom te zo commenter pe ozo ko aimé. Nzambe ya alliance. Ya papa na ngamise kuchu. Aza la nzambe na yo. Ozo senga mawana nzambe. Mawana nzambe na midale lo. Nzamba yo kamawa. Netambo lina yo. Nzamba yo kamawa. Na bavio zo ko mene. Nzamba yo kamawa. Bamusuwa melaka masanga. Bamusuwa sala kindumba. Bamusuwa bo makabata na poisson. Nzamba lola yo kamawa. Yesu yo kamawa. Alimbisa. Ma nzamba yo kamawa. Na ba imikite. Na impirete. Nzamba yo kamawa. Mawana yo papa. Yesu yo kamawa. Mawana yo sopana. Mawana yo sopana. Mawana yo sopana. Mawana yo sopana. Yesu sopana mawana yo. Na zina ndai. Mawana yo le roi de roi. Mawana yo le roi de roi. Mawana yo papa. Mawana yo papa. Yesu Masia.
bawana yole kwa de wam mamba lola yoka bawam yoka bawam mawana yo papa mawana yo yesu sopela na mawana yo na midale lo na kotonga na dilule lam na kofinda na kindumba papa mawana yesu papa mawana yesu papa mawana yesu papa na bomo inangai mawana yesu papa na zina ndai mawana yesu papa yesu yoke landa mawam mawana yo papa mawana yo na mbomo inangai ne tambo linangai ne lobe linangai yesu mashia na bapratik nangai na kindumba na koina na kosinda na kotonga na kochola mawana yo papa yesu papa yesu sopa mawam sopa mawam sopa mawam mawana yesu papa mawana yesu papa sopela na mawana yo yokela na mawa papa na koina na kosinda na koboma jambalola mawana yo papa yesu papa au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, on veut saigner le sang de Jésus. Le sang de sanctification. Le sang de purification. Makila moi n'a pas été. Et le mot la sanité. Et le mot la mbindo. Makila Jésus-Christ de Nazareth. Makila moi n'a pas été. Et bébé ça. Et le mot l'impureté. Et le mot la maloba famille. Pour saigner makila moi n'a pas été. Priez. Le sang. Le sang de Jésus. Le sang de l'agneau. Matila na yo papa. Matila moi n'a pas été. Et l'ombre la salité. Na midia le l'eau. Matila na yo. Et l'ombre la blocage. Et l'ombre la fainage. Na vina gai. Matila na yo papa. Le sang de Jésus. Le sang de l'agneau. Matila na yo le roi des rois. Matila moi n'a pas été. Matila na yo le roi des rois. Le sang de Jésus Christ. Matila na yo papa. Et bébé ça, et l'homme de pureté, et l'homme de la sanité, ma vie n'a pas, ma crée la papa, le sang de sang, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de Jésus Christ, ma crée la papa, et bébé ça, ma crée la et l'homme de la sanité, ma crée la moi n'a pas le sang de Jésus, le sang de l'agneau, ma crée la papa, n'a mis dans l'eau, ma crée la moi n'a pas ma crée la moi n'a pas le sang de Jésus, le sang de l'agneau, makila na yom, makila na yom, makila na yom, makila moi n'a pas été. Le sang de sang, le sang de sang, le sang de sang, le sang de sang, le sang de l'agneau, makila na yom, et l'ombre la sanité, et l'ombre la maloba famille, makila na yom papa, makila moi n'a pas été. Priez. Le sang de Jésus Christ, makila na yom papa, le sang de sanctification, makila na yom papa. Na midia de l'eau, na bosse na matela na yo, et l'ombre la sanité, et l'ombre la semence à Gimbeki, et l'ombre la nuance à Gimbeki, la mort des ténèbres, na vie na gai, na kombo na Yesu Mashia, au nom de Jésus Christ. Bien aimé, nous allons pas mourir. Yom de l'eau commenté, aux autres aimés, aux autres partagés. Le sang de Jésus, et l'ombre l'imbindo, et l'ombre la sanité, et bouki nyoso monde ténèbres. Le sang de Jésus et le mot nyoso yabo soto yambindo bete la yesu mboko makasi nantela makila mwana mpate makila mwana mpate et bebi si nyoso et le mot salité et le mot mbindo nyoso abo tutu et le mot na kwa kombo yesu masia nguya kembo nalo biko kepa inayawe. Alléluia, alléluia, alléluia. Yembera yembuyankembo, buyankembo. Alo biko, epa inayawe. Alléluia, alléluia, alléluia. Ekolo Yesu yaka, ekolo Yesu yaka, ekolo Yesu yaka, ekolo Yesu. Oyaka yaka yaka, oyaka eh. Oyakayakayaka, otobele liyo, onanidi alelo, Yesu kita yo sala, onanidi alelo, Yesu kita yo sala, lelu, ya, pete la Yesu wako makasi, oto senga molimo santu na zambe, molimo santu na zambe, ape la moto, na midi alelo, molimo santu na zambe, pe la moto na vina nda,
sana moto na koma moto na koma moto na yo nzamba lola moli bosa transam kitana midalelo yako presanga moto yako ni membi andai moli bosa transam atate prie moli bosa transam ni pela moto na jina andai na midalelo na pela moto na midalelo na pela moto na midalelo moli bosa transam pela moto na jina andai na pela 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 na pela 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 na pela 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 prie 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 attaque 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 moli bosa transam na pela moto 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 yako fondera yako pesa yako fondera onote Jésus Christ ozolo bana moli bosa transam monanga na midale lo ya so moli bosa transam ba monio makama vino changer lo moli bosa transam mona problème na ngai mona malade na ngai mona le kabune zetu mshangai na midele lo mizamba lola Yesu Masia Jésus Christ de Nazareth mizamba lola mona problème na ngai mona le kabune ngai prier prier moli bosa transam mona na midele lo mona zina ngana mona na midele lo mona problème na ngana midele lo moli bosa transam na do prier ola beta maboko na do beta maboko moli bosa transam mona ngai mona zina ngai mona ngai na midele lo mona zina ngai na midele lo ndenga na do beta maboko moli bosa transam mona ngai mona ngai mona ngai mona ngai mona ngai na midele lo na bimate ndenga yake na midele lo na bimate na prière le lo na ba problème na ngai onote Jésus Christ yaya oko bimandenge na prière midele lo oko bimandenge ko takite nzamba lo la ko changer yo nzamba ko lo la ko changer situation nzamba lo la ko bongo la makamba vina yo ndemo ko takite ndemo ndemo ko ti prière midele lo oko bimana problème na yo te moli mo sato na nzamba moni yo kama moli mo sato na nzamba mona ti pied abimaki le même te abimaki na quelque chose abimaki na quelque chose ozo bana rena nzambe renier na vina yo rena kindokite rena molilite me rena ko nzambe ere na vina yo ere na vina yo rena nzambe rena na milele lo ere na ndako na ngai na musala na ngai rena na vina ngai rena yo papa ere nye rena yo papa ere nye na vina ngai rena kindokite rena molilite rena yo papa ere na vina ngai rena na yo papa ere na vina ngai prie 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 rena na yo papa ere na musala na ngai na bafer na ngai na musala na ndako na ngai na shamba na ngai na mtu kana ngai na voyage na ngai na stabilite na ngai rena yo papa ere nye ere nye ere nye rena kindokite rena molilite ya ba sorcete ya ba mutute onote Jésus Christ tokomi ko attaquer siko tokomi ko attaquer bien aimé auto no la colili et loko sala ki pierre a raté pêche o ya sala ki bouton mi maswa ki té kindo ki a famille la tié kindo ki a bato batike la yé pêche ya kindo ki a kiss et la tié mukolango kindo ki trahir yé trahison ya kindo ki trahir pierre po a pêche mbi cité bouton mo bimazo lo côté yaya ozo longola molili na vina yo ozo beta maboko ozo longola molili ya kindoki molili ya butu ya monde ténèbre molili ya famille ya kota bo tata ya kota bo mama ya kota bimeli oye bo ye bango te yaya minili mususu yo oye oye zipa yo ye bango pete obota bo kuta molili ya kindoki ya famille ozo beta maboko molili ya kindoki oye nyoso Yesu paka vina yo eba ndako bima eba ndako bima eba ndako bima eba ndako bima molili ya kindoki na bengani yo na bengani yo atete bengani molili ya kindoki na libota ya kotabo tata ya kotabo mama na yeba te aza na mkoma na mkoro o nyoso pede vwa ya kindoki ya mode mvigibu ya mode teneb na bebi shango na detri yango na bengani yango ebi metodo Ebi metembe, ebi metembe, ebi metembe,
kindoki, ya mort de ténèbres, ya mort de vigile, ya misala mabe, oya molili, ya kalche, ya lupango, oya batini na buto, oya batini na mo, na bengani ya mo. On note, Jésus Christ, nzamba lola pambo la yo. Tozo kwa take, tozo kwa take, ndoki nyoso, oya loka kazina yo. Ndoki nyoso, oye bazo tinde ko missionnaire, alande la vina yo, ato longwa Kongo kenda. Ba ezara ba missionnaire ba longwa ka awa. Ezara ba ndoki mousou ba longwa ka awa na Kongo, ba yebi Paris na nenga butu. Ba yebi meme na nda kuyo vanda ka ba yebi ango na Paris. Me azan ndoki a yebi akoma Paris fizikman gote, me na misa na butu akenda ka Paris, na butu akenda ka États-Unis, na butu akenda ka Canada, na butu ya ka Londres, na butu akenda ka Libreville, na butu akenda ka Belgique, na buta kenda ka Angola, ayebi meme na adresse na yo, na ndenga butu, ayebi ango, ya yozo benda na missionnaire nyoso, ya ndoki ya butu, kote bo tata, azala muke mwana mukoro, oyebo oyeba yete, abeba, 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 kakobo na Yesu Mashiya, na bandiko bebisa, ndoki nyoso, oba pesa misho, na zina ngai, na ndenga butu, oya na ndenga zina ngai, na yeba na yeba yete, Aza la mouke mwana moukoro, ape la moto, moto pela, moto pela, moto pela, azika na moto, azika na moto, moto la tanda nzam, ebe la tete, na komos moshia, on no pousane yeji, abeba, atumbama, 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 na midian lelo, azika na moto, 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 ape la moto, na midi le lo, on note Jésus Christ. Yaya, le bon konyo so etelema, le bon konyo so amolili, file no sa kindoki, proje no sa kindoki anvoutma, ya mon de tenèbre, moto na kanda nzambe rate ndoki wanate, e rate le bon konyate, le bon konyate kauka, Lobuka ndoki nyoso e oyo oyo oye telema la vina yo oye simba vina yo loboko wala moto na ndambe latangote moto na ndambe kausa loboko e kausa nyoso ya mvutuma e baby sa ezikisa une ndambe balolo e beba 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 loboko nyoso moto na ndambe e latangote moto na ndambe Sango, moto na zambe, e baby sango, moto na zambe, e la tele boko no sote, yando kinyoso, e la tele ba, na zina ngai, na mabo inangai, ape la moto, azika na moto, azika na moto, azika na moto, na mingale lo, moto na zambe, e la tele yete, ndo kinyoso, ndo kinyoso, ya kotobo tata, na yeba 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 yete, aza na mutemwa na mukoro, azika na moto, moto e la tele yete, Moto la teyete. Bible lobi. Tozongi shukura na lipamboli. Yesu ebisi Pierre. Kende na mozindo mai. Bwaka file. Pierre ebisi Yesu. Seigneur. Nous avons pêché toute la nuit. Toujours à l'autre côté. Mais. Je jeterai le filet. Banda ko benda li pamboli na yo. Na lobaki na sima maloba oyo. Na lobaki na bato ba okota priere ya midi lelo. Na sima ya losambo. Tito koma pokwa. Tito koma 20h. Tito koma 0h. Yaya miracle moke ko salema. Na zana confiance en Nzambe oyo. Na teyo na midi lelo. Na zana confiance en Jésus Christ. Oyo atera li midi lelo. Banda ko reklame li pamboli na yo. Banda ko benda yango. Nenga pira banda ko benda ngona file. Yaya benda li pamboli na yo. Na midia lelo. Na midia lelo. Na midia lelo banda ko benda. Banda ko benda. Na bandi ko benda. Li pamboli na ngai. Oba kena nango. Na simetye. Na sena mai. Oba kena nango. Li pamboli na ngai. Zonga zonga. Li pamboli na ngai. Mbongo na ngai. Elevation. Sante. Yesu Mashiya. Malade kembe. Au nom de Jésus-Christ, n'a pas dit qu'on prenne dans
zina ndai mabadiko benda elevation promotion jambalola stabilité oba kenera ngo sur ta parole je jeterai le filet sur ta parole je jeterai le filet na maloba nzambe ne resite za banda ko benda banda ko benda banda ko benda banda ko benda na simalo shambo okomona miracle na simalo shambo okomona bikamwa na simalo shambo by fezali na simalo shambo miracle jali na simalo shambo by fezali prier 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 na simalo shambo miracle za na simalo shambo ego somama na simalo shambo zina yako changer histoire zina yo eko bongwana matamba shika eko kota na ndaku na yo matamba shika eko kota mazina yo matamba shika njamba lolo lushala onote Jesus Christ na simalo shambo stabilité zo randa yo na simalo shambo histoire zo changer na simalo shambo via sika santé ou peut-être pendant longtemps oko zayango miracle nzambe ko comprendre yo yo mo gato croire na simalo shambo tito koma pokwa tito koma 19h20 oh tala miracle yango ne to koma vina yo miracle koti na ndaku na yo miracle koti na vina yo miracle koti na vina yo miracle koti na ndaku na yo nazo déclarer mo nanda ko bataka na bataka tinyoso ya yamba miracle yamba levation obendi vina yo obendi mbongo obendi stabilité obendi libala obendi promotion obendi vina yo mikanda wo luka pande lonta ozi yango na simalo sambo na déclarer na onction ya papa na mise kuchu reçois esala mabongo ndengo zo ndimango ekome liyo ekoti na porte na yo ekoti na ndako na yo ezongi na vie na yo elati nzoto na yo miracle nzambe eko akompanye moto moko oyo aza na nga dako na midia lelo na priere lelo seke je na pesi yango oyo aza nango na pesi yo na pesi yo elevation na pesi yo mbeye succès na pesi yo stabilité na pesi yo bonne santé na pesi yo ba voyage na pesi yo ndako asika na pesi yo makambo asika oyo nyonso obendi na priere lelo nzambe alola pesi yango reçois cela epesemela yo reçois cela epesemela yo cette année 2024 eza ane okodomine eza ane okomata eza ane oyo nzambe alola kotombola eza yane yo baaklamation eza yane bato bakobetela maboko eza yane bato yokofungwama eza yane ya kimia eza yane ya stabilité ya kokota makambo asika ndamba lola makambo ya sika elanda vi na yo mitabilité elanda vi na yo kota na vi ya sika kota na vi ya miracle mona nkembo na nzambe yo mutu ozolanda ngai na midia lelo nzambe lola abendi lipambo lino pembeni oyo ezalaki mosika nzambe lola abendi yango pembeni lokola oyo ezalaki na mosika na vi ya pierre nzambe lola abendi yango pembeni oyo ezalaki makasi na vi na yo nzambe lola yesi yango pete au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, tu seras la tête non la queue dans ta vie. Au cause de la moutou, au cause de la moutou la queue. Cette année, tu te comme ma quatrième mois, au cause de témoigner miracle à ça. Tu te comme ma quatrième mois, nous avons parlé de la copie de ça. Il y a mon tout et aux autres. Nous avons ma cambo na sa onction. Il y a papa na ma misé kouchou. Nous avons na sa gonou na yé. Nazo te na se onction na ye. Yo ko mona miracle nzam. Ti katrie mwa to koma. Ya yo ko mona miracle nzam. Mwa mo to zay avan sila. Oko temwanye. Batu bako luka yo. Oko koma referanse. Oko zala ne batu bako ya kwa kompane li pamboli na yo. Pwe te ndamba pesi. Na ta fixe. Na vi na yo. Reswa, reswa, reswa. Yamba yango. Reswa, reswa. Na tato li miracle nzam. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. O yamba yango. Banda kote le mela. To komine tout le monde moko. Banda kote le mela esprit de mort. Na mwa oya février. Na mwa oya
ya troisième mois. Baby Sango, Baby Sango, Baby Sango, esprit de mort, esprit de mort, na baby sio, na baby sio, na forme yango, na baserke, nous sommes de ténèbres, nom de visée, esprit de mort, na ndaku nangate, na vie nangate, na planti baserke, na beti ya baby sango, esprit de mort, ouvre na mbouye mon côté, na vie nangate, au colon nangate, au possible nangate, miracle en jam, na planti esprit de mort. Au nom de Jésus-Christ, et Pantanam, l'esprit de mort, n'a pas été, il y a l'accident, il y a malade, il y a complication, il y a opération, il y a monde éternel, il y a Kindoki, esprit de mort, oh, bon, pardon, bon, bon, dis ça, ma vie n'a pas été, n'a pas été esprit de mort. Au nom de Jésus-Christ, que Dieu te bénisse, ton commun est bien aimé. Ganga victoire, come on. Ganga victoire trois fois, come on. Victoire, victoire, victoire. Victoire au nom de Jésus. Victoire na bataka nyonso. Victoire na bana nzambe nyonso. Ndamba pambola mama. Bibiche, mama Colette Kalo toujours. Seralice Ndombi. Mama Colette. Sœur Simène, Ndamba Pambola yo, vous allez qui belé, Ndamba Pambola, Yatroga Makenda, Ndamba Pambola Bino, Ndamba Pambola Chantal, Ndamba Pambola Bino, vous allez qui penda et belé, vraiment, Ndambe Alliance. Ndambe ya papa Michel Kuchu azala nzambe na bino bozala ki ebele ya troga makenda bichuma yola ndamba pambola yo ndamba pambola ndamba pambola mama Teresa Lufankenda ndamba pambola nzambe ya bikamwa nzambe ya tango nyoso abate la bino fani mapasa ndamba pambola yo Nzamba lola azala nzambe na bino. Nzamba lola ndamba pambola Therese Lufankenda. Nzamba lola abate la bino. Isabelle nzamba pambola yo. Nzamba pambola. Fanny Mapasa nzamba pambola bino. Nzamba pambola bino. Nzamba pambola Chimène. Chimène Landu. Nzamba pambola Pauline. Nzamba pambola. Ndamba pambola Jemi, Ndamba lola zala nabino. Ndamba lola apambola Adrienne Bola. Ndamba pambola. Ndamba pambola bino. To komi na suka bineme. Communiquer na biso suka ezali. Pour achat parcelle église med. Contribuer massivement. Et ça, église med esika bolanda na biso na prière. Aya ezaka la location. Contribuer pesa yaya $100, $200 et contribuer pour achat parcelle. Tozo luka penda lupango. Oya nena biso suka. Atoza na lupango pesa biso. Toko longwa wana to kende. Soka église elongwe ne sika nango. O tozo louer ezwe sika nango propre. Adresse etikali fixe. Yo pe vina yo tikala fixe pa nzamba. Yo pe vina yo koma stable pa nzamba. Pesa donné 10 000, 5 000, 2 000, 1 000 dollars pour achat parcelle nzamba lola kozanga te kopambola. Contribution na minozo pesa ka pour achat parcelle et komaka. Bible lobi la main qui donne c'est celle qui reçoit. Kanisa basala nzambe, kanisa bato bato muto muto yo aza la vision ya prière d'attaque aujourd'hui qui sa yo siko zali. Kanisa contribuer na achat parcelle Nzambe Alliance akozanga te kopambola bino soki nzamba komiela te kutani lobby bye bye.